Maxime Mbokani. Eh, ozoyeba nga te. Tantine Lindon. Eh, oyo azalaka na Victoire kota Matonge na Gambela na Kasavubu kota Yolo na kwa Bandal. Omona matete na kwa koto bateka mabaya kota Mushi pembeni na Lingwala. Eh, te na Gombe te ya papi tozalaka na ye papi moko boye oyebi ete boye ya mwindu papi ekwalanga tozo ndeni te nalobi boye nateyi te nabi pesanga losako. Losako, mama. Mobali ya moto azali lokola mbongo ya niongo, batiela yango mai ya fufu te. Cela veut dire kobeta to na mobala motu te. Kasi boyo ozoyiba mbala bato seke ezongeli yo. Ndenge nayebi nanga mobala motu te, yaya, nazalaka na mobali mwa mokili eyebi naolinga ozotanga kombo te parce balukili ba Facebook trop. Oh. Ah oui, bakomi kaka kolulaka ye, koluka ye, koluka ye, je ne fais pas, c'est ça. Eh, koluka ye, koluka ye, je ne peux pas. Mais babike tantine Linda, batelefone na bato ezorespire te. Mibali baolanda su basi na bango te, bakomika tantine Linda, tantine Linda. Eza na oka makambo ya mosala, eza na oka makambo ya mosala, tosalaka boulot na biso. Soki oza na makambo ya malamu ozopesa na bato, bato bapréféré yo. Je dis bonjour d'abord ya Ange Céleste qui est choisi Matata, papa social, papa bonheur na Orion esika azali, na Carole la Gabonaise esika azali. Yobika ndenge ezalaka esika moyelamuka esika ya vandaka. Napesi ye bambote ebele. Ngbaka balobi maître choisi Matata, moto otindanga Jobour nakende, le roi des boss Mamadou Aricho ya Bibi Chamala. Napesi yo bambote ebele, asilaka te. Banda banda papa na Faki Bengi, papa na Morgazina Princesse Bengi, papa na Bénédicte Bengi, enfant chéri ya papa Mamadou Aricho, napesi ye mbote. Et puis napesi bambote na Patrick Mweka, ombre jaune ya na nga, nakobosana Patrick Mweka te, oyebi. Et puis Philo Lumingu, aigle jaune, aigle jaune. Tantine Linda. Eh. Tantine Linda, yo vraiment nde oye na makambo mikolo, bato bakomi kao toujours epa tantine Linda. Tantine Linda, koyebisa biso inspiration wana, parce que babi tantine Linda aza ta na taille e azoloba miso maza na taille ya bien te, boye na boye, koloba nini? Ntango ye boye ekutanga wapi? Na répétition. Cela veut dire malgré oyo nazali, mais nayaka toujours mosala na nga. Oyebi combien des artistes balingaka répétition te? Lokwa komi na succès, alinga soki koya rep te. Nga ntango boye bozela na sisa nao nini, nayebisi bino jamais nakosala émission sans que nasisa mosala. C'est dit ya mosala nde kosalaki ngai na mata yango. Naza reconnaissant na bafanatike na nga, naosenga ba bamerci ebele. Merci na Belbiche Mobunga, ndenge botika nga te, baconseil opesanga poids ya Willi Musheni, motema malamu, akipaka bamusicien, akipaka baartiste ya comédien, aotika mpe Linda Kardasha te. Aa na Paris na tokutani te, ntango oya tozala na ye mpo tozalaki deja bakende. Ya Willi Musheni, code mondial, code ya mboka, napesi ye bambote ebele. Puis Christian Kwavuvu, tonton fantastique de Colorado, bambote ebele. Puis Fredi Mombongo, mombongo ya bafredi, grand jogo, mobali mbinga gabari. So omoni mobali mo aza mbinga, oluli ye na miso, batala olobi ne boye te mpe osala mabe na sa motema, abengaki gabari ya mobali. Tantine Linda, taille olati kitoko. Comme d'habitude bavec chache, naza ata moto amolokai, bavwati te, bavwati te, bavwati te, bamama 94 bavwati te, bavwati te, mpo jour yango tovwata kaka na maputa yaya, tokovwata na maputa jour wana, ekoyinda mabe na Jour nini? Ya jour ya bamama, c'est mois de la femme wana, bamama biso bamama. So olati pantalon, oza lesbienne. Sikoyo bezala wapi? Palais de congrès na Paris. Ah bon? Parce que nga Linda na ozala. Ozala okende. Bato bazwi simba mitu na okende ndengaki ndoki yo. Kasi yo biso mpe totuni. Na okotaka place ba bakotaka nde na okende. Ekote nini wana? Parce que ozwa sikoyo bafanatike na nga Paris, bayebaka brifi aye nde baoyambaka nde bayambaka de Londres. Eh non, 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 pardon. Eh non, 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 tantine Linda, ozwi deya mobali? Nazalaka déjà occupé, naza moins sérieux te, yango makambo na ngai ezokende. Ebi kobebisi mpe mabala bato. Te, mabala bato na motu azokalkile ngai, mayebaki ngai naza faible te, nayabi lingalinga te, naza te bajare baso balingaka lingaka bato. Ve na nga Bernard Siasia abi na nga Lindo, obike nasalaka je na numéro moko nasalaka nalinga o me namoni okateli nga lingala, oyebisi ngaki naza occupé. Donc cela veut dire mbala suka osala yango so bazwa wana te, parce so nakweyisamaki osakani na ngai mpo osali nga makambo wana yango besoin apo publie ngai nde bazopublie baimage na bato na bafacebook. Ah bon? Après, osatendre nango. Eh, non, lingi to agent na te sere nanga Claudine AC Milan. Yo moko yebi ka ndenge ezalaka. Donc bambote ebele place ozali. Et puis Chantal Kit, femme légitime, bambote ebele. Lex Lumina, Lex Lumina 001, papa social, motema malamu, balobi soirée masque eoyinda ya kosakana te. Epi kende oza boye, eza il faut ozala na pu ya motu mpo koma ide eyaki nde nikamba mwa tantine Linda. Tantine Linda, oyembala moko na makambo na yo. Te, nakalkulaki bien. Nakalkulaki bien loka poto vide. Mais soki yango ezalaki vide te, yango ezalaki mpenza te, bato batelemi koto oyo garde na telemi na poto koto oyo centre joueur azali, baotikela nga tana frappe te, mais nayebi quand même na calculer ting juge de tous olanda kaka arbitre apaza okimaka wo. Tantine Lindon But marqué à l'extérieur, ça compte combien? Deux. Lindon. Eloko simba ezobeta na Tunisie, totia bango bina mboka na bango moko, ekote combien? Deux. Succès fois dekala mingi te, ezoya kobanga na yo te. Linda MB4 Kardashian TV. TV, balobi nde bosabone. Siko moni makambo oyo nalingaka yango. Yango ndeko na nga wana. mwasi, balobi soki olingaka Linda Kardashian, olingi osoutenir nga, caméra eza te. S'abonner. Siko na caméra te, yo omitongisa te, malgré baswasi batata bazali mpo wana bata mbongo na kolelalela te, esopa bango bakombo na bango, mais bosoutenir nga de près, esaka bien. Linda Kardashian TV eza chaîne YouTube na nga oyo désormais okokotia publicité na yo, osololi na nga, oliasa elo promotion, eloko nyonso oyo na nga na moto mosusu te, nga nde mokolo makambo. Oyamba telefone nga mona, oyamba yo, esala bien. Donc mpona bapublicité na bino, bathéâtre na botala, makambo ebele ebele ebele, travaille ensemble na bwakaka ona sola yo, benga nga na numéro plus 243 89 633 0667. Ya Willi Musheni, plus 243 89 633 0667. Mbala moko okoti na chaîne YouTube na nga, otali babiloko ya sika nazotia. Ba 68 000 vues, ba 80 000 vues. Wana moke, yo otala nde bien te, namoni otanga bien te. Ba 100 000 vues. Eza moke, otanga bien te, tanga bien. Ba 1 million de vues. Ah oui. Losako. Pongi ya bonzemba, loboko na caleçon, pesa losako. Losako. Sobola ye kitoko, ayoka isongolo. Losako. Azoyoka elengi, azokosa na kolela ye. Losako e. Ines ekosilika te, mwasi na ndoto, mobali pongi te. Losako mama. Bapimelaka mobali ya kwiti bolumbu te, akokende oluka ujana. Losako. Merci beaucoup. Olobani na bafanatique na yo nyonso baolanda yo de partout dans le monde, oyo bazwi lelo Tantine Lindon Kardasha. Kardashian. Nalingi bino mingi, merci nde boyambi nga. Lex Lumina 001 Junior okosaka bananga bambote ebele na yo ndongo ozosoutenir nga. Baudrik Kiala, joueur international, atambolaka na barange Rover. Alpha Kabasele, ser na nga, bambote na yo. Nicole Batafe, Batafe Nicole, bamama ya Noël 94 ka ndenge ezalaka na Paris, bosimba nga malamu, esimba gère nango bien. Ok, merci beaucoup, bisous, bye, bisous, bye, bisous, bye, allez. Mouah. Merci beaucoup, c'était la Tantine Lindon. Et salut plaisir d'avoir téléspectateurs sur la CL News TV. Et salut plaisir na Rocard le mignon garçon de Milouz. Et salut plaisir na Jacques Bonjababi, le chef. Na pesio merci mingi, na PCP merci mingi. Na Papine la Messo, ya Christelle la Rose Mamoulira de la presse congolaise. Babi 2 ans, ya CL News TV, bien sûr, partenaire Bobenga Boenga. Babi, quelque chose se prépare le 30 oyo. Donc, moi, marche de santé. Mais toujours na appui à ba fanatique, na ba téléspectateur, na biso, Babi Octel Accent, ya Jules Mwamba, Babi esika moko ya bien, lieu de repos ya bien, pour nous à bien, toujours sur Hôtel Accenti. Merci beaucoup, d'ici là, portez-vous bien. Mais merci aussi à Hermance et Gola Mayala à la réalisation. Bye bye, bye. Mama, mama na ngai, mama Tantine Linda Kardashian, mama, lobelanga boye te mama, balaka ata mwana yo. Mama, tikinga testament te, maashako ye papier kolango oza wapi? Mama atikaki testament me na yo te. Ye Maxi Mbokani aza wapi? Yo oza mobali to mwasi oyo bakotika? Eh, Nzambe na ngai, mama na ngai, ozalaka ne partout, otambolaka na ye, bozalaka nde na basaki. Bandeko botala ngai, mama na ngai, bozalaka nde na basaki, bozalaka nde na bapoto. Mama oyo alela eza mama oyo alobaka na batelefone na bino: "L'appareil de votre correspondant soit éteint, soit hors de périmètre." Eza mama alobaka: "Vous avez plus d'unité chargée sur votre compte." C'est Tantine Linda Kardashian. Yango obengi nanga ya kolela yo mama wa. Bisous, bye. Oye, obengi na nyama na yo tutu, obengi nga mama baya. Babe, yaya, sala ya minene, yaya, sala ya kokamwa, yaya e, yaya. Nazali frère en Christ et le cousin en Christ, papa apesa héritage. Nazali sœur en Christ et le cousine en Christ, papa apesa héritage. Ah, papa, yo opesaki vision, pesa biso provision, tolingi tomona nde na miso. Ah, esika mayele ya bato esukaki, yayo yaya ebandi, salela biso ya minene. Ah, esika mayele ya bato esukaki, ya yo yaya ebandi. Salela biso ya kokamwa.